au bazali chef spirituel, président, fait représentant légal des chefs spirituels de confession religieuse de la religion africaine Fukuka. Bango bazali au cours du salaire pour l'imam. Ce serait pas le jour sur le gouvernement.
ulivyoishi iwije kivuka kitabu cha mafuta kama Mungu nisika kuomba ndio Mungu Moindo sosola yo esiliko ya mio Masoma bomba mami masiliko monana Uya bakoko na biso esiliko monana Nembuya ya fumu kimbangu ye monani Moindo sosola o esiliko ya miyo Masoma bomba mami masiliko monana Nguya bakoko na biso esiliko monana Kenguya ya fumu kimbangu ye monani Moindo sosola o esiliko ya miyo Masoma bomba mami masiliko monana Nguya bakoko na biso esiliko monana Benguya ya fumu kimbangu ye monani Moindo sosola oye bayango Moindo sosola oye bayango Adamu na Eva bango bakoko ya mindele Adamu na Eva bango bakoko ya mindele Oh biso baindo Mama kenge lufuma na tata nzala panda bango bakoko ya baindo biso baindo Mama kenge lufuma tata nzala panda bango bakoko ya baindo Moindo sosola oye siliko ya miyo Masama bomba mami masiliko monana Nguya bakoko na biso esiliko monana Penguya ya fumu kimbangu ye monani Moindo sosola oye siliko ya miyo Masoma bomba mami masiliko monana Nguya bakoko na biso esiliko monana Penguya ya fumu kimbangu ye monani Moindo sosola oye bayango Moindo sosola oye bayango Adamu na Eva banga bakoko ya mindele Adamu na Eva banga bakoko ya mindele Oh biso baindo mama kenge lufuma na tata nzala mpanda bango bakoko ya baindo biso baindo mama kenge lufuma na tata nzala mpanda bango bakoko ya baindo biso baindo mama kenge lufuma na tata nzala mpanda bango bakoko ya baindo Maboko makasi Wapoko makasi bila nini kitoko Aina ndimi nanga, eki bagumo bikisi
pe makalunga na nzela ya molobeli na bango malongo te nde tokosenga mpenza kimia ekokozala na kilelo biso nyonso tozala na bokebi mpo na kolanda koyoka kosimba mayekani mpe makalunga abongisi mpo na ntina na biso babuni na bango na mokolo mwa lelo nde na botosi bonso tokosika esika epa na bino mokonzi. Munachituka banzala mpanda ikiteleki nambu bamona munachituka banzala mpanda ikiteleki nambu bamona munachituka banzala mpanda ikiteleki nambu bamona matondo mingi na tata mokelo ya bikela mobiso bapesi biso lisusu ntango pepema na kobatelaka biso wuta eyaka biso na mokilo ya mosuni te kino tokozonga na kolekelaka bongo na mokolo mwa lelo. Matondo mingi na balongo na biso banso bayebakilama bango masopamaka na ntina ya kosomi ya biso bayindo oyo kosala ete ntango tokomona ete bosomi bozali te ekokota biso na etumba yango bango bazala ndakisa ye biso tokolanda. Matondo mingi na bango me zenga mamu omukimba otokote bisanza ya lelo bayibangimaka koya kolata lisusu nzoto ya mosuni onyokama tuku misatu fimbo tongo nzanga mpo bamokama na tuku mibale tongo nzanga mpo minyoko ya motindo na motindo kobeta sete kozindisa na bamai ya muwa kokumbisa babozito balolenge nyonso bandimaki po ete biso bayindo tozwa lisusu molobeli epai ya tata mokeli po ete biso bayindo tozala lisusu mpe na mobikisi lokola balinga mosusu po ete biso bayindo tomona nzela ya lobiko nzela oyo kokumba biso na mokili na biso mokili mwa botata mokeli mokili mwa bomoto mokili mwa lokumu mokili mwa mayele mwa bwana mokili mwa ntina mokili moye tokondimamela lisusu epai ya balokoso mosusu wana ekolingisa ete biso emiatelo ya lelo lobi tozala baye tokobana na ngende ya bokonzi po totambusa molongo mobimba na ye wana ye mei oyo akozwa biso emiatelo atombola biso tokoma bayingende po totambusa molongo tokoloba nini soki etumba bango babundaki ekolingisa mpe nzoto ya biso banso ezala lelo emonana ete ngai bato okobenga ngai kusuki ya kozala mpanda na ngola yo mpe babengi yo na kombo na yo lelo kasi oyo atelemi awa nano azwi nzoto te babengi ye mpe nano te yo wana oyo nzoto no ezali mpoku motu bango andimaki minyoko nyonso mpe pasi na ngonga oyo tokoloba nini na mpumukimbangu soki tolobi ete olimbisi soki tolobi ete mpumukimbangu bakoki na lokumu solo bino bokosala nini yeme yamba bomomo lokumu na bino
na eteni ya Kimbango éviter ata otali kaka bosato bolobi soki Kimbango azalaki te mbele aza na bosato ya kitoko oyo te soki oyebi kaka moto alobi na oyebi nalulaka loboko no ndenge osalaka boye loba mpona Kimbango po soki bango te loboko yango mpe elingaki ezala nango te te batabisi matondo maboko nyonso mibale tobeti wana eza mpona kaka kolela na nengwa lweti apesaki biso nzoto yango wana sikoyo ya bango moko nzoto yango naakanisaki nakokataka kosemuka matondo wana sila moni ndenge bavutuka babandotambola mikolo na balabala ndenge bazoloba yo nzoto wana olingi osalela yango fiere ozangisela yango kokumisela Kimbango soki bango te ndelo odendi wana te matondo mingi na batata banengwa bilenge mpe bana bakulutu lokola mpe bongo baleki banso bayebato ya noli na mbela na biso ya mokolo mwa lelo nkenge na zomi na mwambe sanza ya motoba opemi bwa mitano ya mibu mokama na tuku misato na moko wapi ebalani na mokolo mwa yambo ya bokoti na sanza ya bango mei Kimbango ya boyei na bango wana nde kodingisa biso mokolo mwango lokola ezalaka te kobala na lelo na yenga ya yambo ya sanza po tokosalaka bakutika zazo wana toloba totombeli baso boyei mboran yengeke kolandela manaka po tozali nango na makambo etali bongo komipetola po tokota na eteni ya mosala mpe ntango ya sika esika mpe wapi mawa ya tata mokeli ya sone bayi kokende na ngambo ya ndelo mpona koloba ete sikoyo ekotala bobele biso kobongisa to kobongisa te kasi lokola tozokota na eteni yango tokolika ete mokolo mwa lelo eza mokolo molamu makasi mpona biso na boyebi mpe na bososoli oyo tozwa oyo ekomisi biso mpe mokolo mwa lelo mpe oyo tokozwa nde bongo elingisi biso ndelo banano na ngonga oyo yambi tata mokeli to yambana elembo ya bolingo mpe ingeza
Sadis ayambi te. Kenzi ayambi te. Matondo. Dalongo te. Wana ebingisi biso po tosolola masolo lelo ete yeba komipetola mpe kopetola. Yeba komipetola mpe kopetola po ozwa ebonga na kati ya motema ya tata mokeli. Bandeko na ngai tozotambola na manaka. Ezali kotambola biso na manaka toyeba malamu ete mokili ndenge mokili ezotambola ndenge nzoto no mpe ezotambola. Na nzoto na yo okomela mai oyo moko ozwi kopo nomeli mai, okolia oyo moko mpo ozwi bilei na yo olei. Kasi kopema eza na bokambeli na yo te. Opemaka na bokambeli na yo te, odirijaka kopema na yo te. Lelo okoki koloba ete mokolo ya lelo nakolia na ngai te mpe nakomela na ngai te. Kasi okokoka koloba teke mokolo ya lelo nakopema te. Toyokani bala mosusu okomeka ngo mwa ntango moke okoki nakopema te me lokuta akoyebisa lobi nga nayebi so kopema. Soko olingi opema te dobomiboma. Toyokani matondo mokili mpe ezotambola bongo. Biso tozotambola na manaka tata mokeli. Kasi mbala mosusu mpasi ezalaka na bandeko ya ntango na nda elingi koloba bacontemporain. Ntango Mpumu-Kimbangu azalaki ebele tokoloba lelo nga soki nazalaki na ntango ya Mpumu-Kimbangu ndenge ninga nandimela ye. Eske tolingaki kozala mpe na ntango ya kososola lolenge tani tata mokeli azosalela na kati ya Mpumu-Kimbangu? Koloba eza na pete mpo lelo ozoyoka. Kasi soki ozalaki na ntango yango olingaki mpe ososola mbala mosusu te. Mpo na nini? lolenge na biso ya bomoto batikeli biso na baloposo pembe ezoboma biso makasi. Eloko esangisaka biso nanu ya kokoyeba botata mokeli mpo nini babomi biso botosi. Balongoli biso kotosa bato yango ekolingisa nanu mokambeli abanda komona mabe ya mokambi na ye, mwana amona mabe ya moboti na ye. Nzoka soki omoni kaka mabe ya mokambi na yo na mabe ya moboti na yo, mbala moko okokoma matoi mangongi mpe okozanga botosi. Okamba te soki tata na yo aza mabe okotosela ye na ye. Soki tata alonga kuna tata ngaza motema mabe bongo, est-ce que papa kopambola yo? Tata kopambola te mpo yo okozala mwana matoi mangongi. Kasi nezaleli ya tata atako tata abetaka yo, mwana ya botosi atalaka ezaleli ya tata lobi te tata na ngai azalaka nde kanda mingi kasi azalaka motema mabe na ngai te. Ososoki bongo tata aza kanda yango abeti ngai, nasalaki mabe yango tata agangeli nga. Kasi soki olobi te tata elinaka nga, na mosusu tata azoya yo obimi. Nalinga koyoka makelele te ndenge ayeboye makelele bandi. Mwana oloba ete ntango tata akoti makelele bandi, siko ntango nini yo okozwa maye ezalaka na tata? Me nani akokosilisa makelele oyo mwana wana azomona epa tata na ye? Esoki aye mwana
suffit que mwana banda kosala maitaka alingaka makelele wana ekozala lisusu akozala te esili nango tete na kati ya ndako mwasi soki abandi komona mobali mabe esili akotosa susu mobali wana esengeli ayeba ezaleli ya mobali alingaka oyo na alingaka oyo te akogangela nga kaka soki nasali mabe so nasali mabe te mobali akogangela ngai te o agangelaka nga ntina miso ya bato ingeta parceke yo memaki impoli na yo ntina miso ya bato parceke yo mema ezaleli na yo mabe ti libanda don mobali motema esi etonda ebongaki te otondisa molangi ya motema ebongaki te otondisa molangi ya motema mokambi ebongaki te otondisa motema ntina ya tata mokelo mpe kotondisamo po tata mokeli akomiso ntina suka yeye te totala mokambi ezaleli na ye yango wana okoyekola molimo ya peto ekovanda mobele na nzoto ya peto nakodikia bandeko na ngai na batango tofungolaka televizion mpona kotala soit théâtre soit kolanda Molière soit kolanda bafilme nakodikia soki ezalaki etinda mpona biso kotinda bino botala televizion mbala mosusu tokotinda bino biloko misala ya yambo bolanda bainformation do basango ya molongo mobimba ya mibale ekozala badocumentaire mpo bomona babiloko mosusu na makambo mosusu ya misato mwa moke ezali moke masano moke tolobi ye masano mpo wana koza koteste baspiritualité ndenge ezofonctionne soki mpe mwa moke miziki ya kala kasi ya lelo te oyo etikali na televizion eza na ntina te mpona mingi oyo baza kotia na televizion ezali oyo ekobebisa biso l'émission bokotrie te émission nini okoki kotala na oyo okoki kotala te oyebi nyau na mbwa baza na kati ya ndako to na kati ya lopango nyau amonanaka mopeto makasi bongo mbwa amonanaka bosoto kasi nzoka na nyau na mbwa nde aza peto nyau nde aza bosoto kasi bato bayebi te mokolo badekouvraka bosoto ya nyau babengana te na ndako surtout na banengwa esoki yo tata moto yaka na nyau wana po mbwa soki asali bosoto mbwa soki bofongoli lopango abimaka libanda te kosala bosoto na libanda lobakende pa bavoisin soki bokangaki lopango mbwa akotya bosoto na ntongo bosali nini bolongoli me nyau atolotyaka bosoto na sambe ozomona donc elingi oloba nyau alongolaka bosoto te kasi abombaka bosoto nyau oyo malamu ye alobi kozelaka kaka mokolo mokoyeba ozomona mokolo ndenge akolobaka esiko nalingi na petola ndako nanga malamu azwi pompo asala tala bibumbu tulekauka ntango yana bimisa nyau na ndako nyau na se nyonso ti tozokaka basolo ntanto na butu tozokanisa babuku mokolo wana kanga ezalaka makasi mpo babombaki bosolo lelo yeba boye acte nyonso osalaka eza na lifuta nango osali malamu lipamboli eye eza na milimo mobimba mpe ebandi kolanda yo mpona mapamboli wana osali mpe mabe eza na milimo mobimba mpe ezolanda yo mpona mabe wana
ya bato bandeko siku eza esengo makasi mpe bolamu makasi deja na ebele tozongela mpasi lelo na bomoi na biso mosusu baboti na biso basalaka yango lokola bapetolaki yango te na bomoi na bango nde biso tokuti lokola mpe biso soki topetoli te milimo wana ekumbi biso te mpona kosala bolamu mpo eza mbemba eutaki na baboti ekotindika biso kaka na kosala mabe mpo mabe ebakisama mpe pasi ebakisamela biso kasi soki bakotisi bamilongolelaki yango esi bamipetolelaki yango milimo wana ekolanda yo mwana na bango te yango ekolingisa yo oboya mbala mosusu komona baninga koza na bango bazokota nganga yo motema moko ezolata yo kokota te donc molimo wana eyekolata yo mpo babotisi bafuta baniongo wana embala mosusu tokota boye tomela masanga yo molimo elati yo te yo kokota te milimo malamu ezolanda yo balongo ke lelo bato nyonso tozondima to tozondima baloposo mosusu tokolika ete soki tozwi nzinga na bango okomona nano na baebazili bato ya kokende biteni wana pardon conseiller juridique bozwaki libato ya kokoma chine bozwi libato ya kokoma mpe lero eloko ya liboso kuti bosotola babalabala to bopetola balabala poto nefi ingeza mpona bozoleka environnement nano bapetoli mpo milimo babesala nini ekende mosika koma na japon koma na corée du nord corée du sud bamboka nyonso okomona elingi eemerge eloko ya liboso eza nini opeto oyo tata mokeli asengi biso ata sali ntango eza grave nini yo luka kaka elokwa na nzoto na yo complexe te soni te koboma bomoi na yo mpona soni te koboma bomoi na yo mpona kobanga te koboma bomoi na yo te mpo bato bakoloba mpo bato bakoseka malamu moto aseka yo bomoi nemata te moto andima yo bomoi ekita na bandi kaka na bandakisa oyo nazopesa ingeka nyawa abenganaka bampuku nyawa abenganaka bampuku bato basepelaka bongo mwa atiaka na libanda me ye na saki ya loso ye na saki ya loso lokola bombaka bosoto mokolo bosoto emonanaki libotaki nini kanda desizio eza mosusu te longola ye mpona nini confiance oyo bapesaka ye nzoka ye abombaka kasi nzoka soki ye moko alakisaka ete asalaka zongo na ye na basaki ya loso na biteni nyonso omoni soki moto aye kobenga na ye ndakisa akuti ye likolo ya saki ati elongo akanga longoli akuti zongo akoyeba ete niawo asalaka bosoto wana me ye abengaki kobomba eza masolo réalité ya biso bato na tata mokeli eza pasi bandeko na ngai soki moto akoyeba koluka bolamu na ye moko te epi fo koyebaka mabe na bolamu ewumbelaka ntango molai opesa bino ndakisa moko ya o mokili nano erezona te me nakoyebisa bino yango lelo badongo ke boyebi lisolo ya adamu na eve
Adamu na Eva. Eva ake azwi mwana na libanda. Kaina na mobali oyo abimelaka ye kuna. Aboti Kaina. Eva azwi makila. Ya Lucifer na kati na ye. Ozolani. Sikoyo ntango baboti mwana oyo ya liboso, mwana wana aza mwana ya Adam te. Esengeli akende musika adonga wana. Logique kutu ezalaki fale baboma ye mwana wana mpona kolongola mabe na kati wana. Mais lokola ezalaki ntango ya ebandeli mpe bongo Adam ayebaki te aza mwana na ye, nde esengaki na botata mokeli na bango nde balongoli Kaye ate musika. Sikoyo Abel atikali. Abel aza mwana ya Adam na Eve. Mais na kati ya Abel makila ya Lucifer ezali. Ozososola. Sikoyo fo koefase makila wana. Raison ya mwana babomela Abel. Abel akufi aza sacrifice ya kopetola Eve. Mais mawa bakabola monana. Bakaboli na Adam. Eve wana ye wana siko fo a repare mabe oyo asalaka na ebandeli. Ozomona Adam aye na Abraham, Eve aye na Sara. Lokola Eve atendaka pa mobali ya libanda, Eve aye lisusu ifa tende lisusu pa mobali ya libanda. Ndake pa Pharaon. C'est une réparation, il faut Eve anima. Moi, si ya peto, oyo ba pesi, et pas ya mobali na ye. Vous savez, soki andimi moi si wana ya peto ya mobali, oyo ba pesi et pas mobali, comme nyongo, donc Lucifer na tango wana futaki te, mais awawa, Pharaon a fouti. Donc on a foutu, moto akopetola Eve eza nani Agar. Tango bakei mwana oyo abotami ifale Agar ayamba ye Sarah pardon, ayamba mwana ya Agar, parce que mwana wana azali na convention po baluka kopeto ya tango ya ebandeli. Bomanda malamu apo yango alobi mwana oyo akende. Alors ntango bapengani Lucifer, bapengani mwana ya libanda, donc eza lokola bapengani lisusu, non bapengani sikoyo lisusu Kaye. Ozomona batikali sikoyo na Abel, Isaac, bokoma ye mpo na mabe. Ozomona ça vient dans la Bible. Il faut que vous voyez. Quand vous êtes sur il y a pas ça la acte ou alors les gars pas tellement. Alors il y a quand vous maté, tu as moi la même. Mais si vous êtes en examen pour le la machine il y a ici faire. Et ta bonne yo pour yo comment véritable Adam sans tache. Le là moi so ya zana ye ami petolité azana libabe desali ke sikoyo Abraham otakateli banyama aposani bandege parce que bénéfice soki Abraham apetwami bomengo nyonso na kolamu nyonso na bisengo nyonso akozwa Sara aza bénéficiaire. Or, Sara aza na milimo mabe ezolanda ye parce que aza peto te akoyaki kopetoma na likambo ya Agar. Bozososola. Alors mabe wana efe kokanga sikoyo Abraham akokisa te. Destina ya échec ya Abraham oyo ekolingisa sikoyo ete bana ya Sara bakende koluka bopeto na mboka oyo Kaye akendaka na nord. Donc il faut bakende na mboka ya Satana na bango.
basimi nde babenga biso basaka nde batie pa Farao réparation ozomona kaka Sara wana kaka Eve wana aye lisusu ozomona aye na Eve Marie ozomona ingeka aye na Eve Marie bolobi Ave Marie matondo aye na pa aye lisusu nani Adam pa aye Joseph mais sikoyo mvita mwana oyo abotami mwana ya Angelo te mwana ya Joseph parce que mibali mibale base présenter Angelo aye alobi Maria otondi kitoko otondi Gracia libumu ndi Joseph fiancé aya mwasisi atondi alinga discuter aya koyoka na butu soki mpe ndoto soki mpe nini o ndima kaka mwasi wana zeke eza yanga nzambe nzambe akoya kosente motu sans mariage donc omoni problème oyo ezalaki na bango na bandeli ezolanda omoni yango sikoyo alors liwa ya Abel enyokolaka bakufelaki mwana Abel bongo Marie akufeli mpe kaka mwana to molimo wana ye kokufela lisusu mwana yango kaka ya molimo combien d'incarnation Marie asali combien d'incarnation Eve asala et ezocontinue et Eve aye korate ebonga na ye ntango aye na Marie lokola mpe échec ezalaki reine na bango sikoyo moto akorenie ndeko na ye Elizabeth lelo kotala reine d'Angleterre nani azolondwa bonuka Marie esika azolondola na mokili alors soki bokososola ete baye bazalaka bango wana kaka bakobanda koya milimo oyo ezalaka yango wana kaka ekobanda koyaka alors esengeli bososolaka na ntango oyo baincarnation na bino borepare bamabe parce que mabe oyo tosala kala bango balobi mpe bien tout se fait ici-bas donc mabe tokosala tokoya kofutu même soki okei il faut ya na terrain et à chaque fois Adam azalaki koya na Eve na ye na terrain na Lilith na bango na terrain maye bazokutana na et bokoremarke kaka ke Eve lokola bima kobima wana mpe ezokontinue na baebasi totangeli bino kobima mpe eza kaka mobali ya libanda mobali ya libanda mobali ya libanda kokufela mwana kokufela mwana kokufela mwana alors nakolidya bandeko na ngai ntango Sara bazoya olaka sentiment ntango Sara na Abraham bazokende na Egypte bakendeki na bisengo me ntango bazongaki soki Abraham atali Sara motema ebebi mais sikoyo motema ya Abraham eza repare soki amoni nani soki amoni Agar ifale na motu ya Sara ayeba ete bisengo na ngai ekozala kaka makasi mpe malamu soki nasepeli na Agar parce que à chaque fois nga na kopermettre nani Abraham avanda na Agar esika moko Abraham na sa motema na ye azoyeba ke ingeta Sara azoreconnaître mabe na ye omoni mais tant que Sara akoyina Agar elingi kondo bazoreconnaître mabe asali te
Kaka mokili ya molimo. Convention lelo entre Agar na Sarah nani anyokwama. Sarah ya bengani ka muke mais tala ba génération na ye nyonso ete konyokwama. Et lelo suite ya bamabe nyonso esalema lelo Europe ekomi na situation moko bayebi pete bakobimela mpe wana. Parce que besoin d'information le corona c'est un coronavirus. Vous avez besoin de ça. La France déjà dans le cas là. États-Unis est connu, Allemagne est connu, Suisse est connu, Grèce est connu, Italie pour tout ce qui va tanguer l'école, dans le terrain à football. Hein? Na Iran est connu. Est-ce que nous avons qu'un les sites où les alliés qui la frontière nous c'est qu'on a battu na vitesse na bang. Vous savez la côté mon qui les autres. Mais puis nous si besoin déjà ma précaution dans la baloba na bino mobilenge. Si mobilenge là. Hein? Ça sont tout net. Mon qui les autres c'est bon. Corona wana zo chauffé. Déjà en France, c'est ma couverte. 100 morts. Kaka soko le petit ça les amis. Parce que bangonde bazawana bazalaka boye. Avion ils ont 360 passagers. Hein? Air France. Et puis 2 morts. Hein? 358 disparus. Mais ceux qui ne sont pas là, tous les 360 sont morts. Mais pas le Bango, des morts, 358 disparus. Ça fait mourir dans la colonie. Sauf ça la casse, les assemblées, mon fils, les akakayo, responsabilité les akakayo. Bon, il a eu bilan où ils ont la paix. Quand tu attends que la paix, ici pour ça la beauté. Ils sont comme une fête. À part pour ça, ma sanga, les oya. Quand tu dis ça, l'autre il a yoté. Pour ne voir qu'il a dit bon, donc moi, et ça, coco, et ça, nango, mouké, bengambo nango, et ça, mouké. Et boye bata, oyoka. Et ça, n'a pas faute, c'est belé, ça, involontaire. Les lots, nous sommes aux hommes, parce que, même pour nous, ça, les gens me disent, mon père, ça, nous sommes avec. Mais dans le tribunal, non, va nous été. En tout cas, il doit quitter, en tout cas, il y a des gens qui ont été pour la salle. Alors, il faut les gens qui ont été là, qui ont condamné mon limo, ils ont été là aussi, ça va gâter. Après, le gars qui a été là, il a été là, il a été là, il a été mon limo, c'est vrai, mon limo, il a été bien. Et puis, c'est que mon ina. Donc, on ne peut pas foutre un âne. Parce que, les lots, batango nyonso bazalaki koya après kokuta mabe wana parce que na tango moko te azosala effort ya kopetola wana napesi bino ndakisa kuna parce que mingi histoire oyo bozwaki eza ngambo wana soki nalobi nalakisa bino oyo ya ngambo na biso ekozala na bino na baillustration mpenza te bozososola bongo yango wana tokolakisa bino mingi na ngambo bakaya po bozoki ntango ya kotanga wana elelo mokili na bango ekokomona bazoloba toujours kaka mwasi po lelo bayido tobeba me mondela ye kobebisa nano liboso nani kaka mwasi ndako ebebi mpo na mwasi mabota ebebi mpo na mwasi parce que mwasi ye moto aza nzungu ya kolambela mwasi moto akopesa éducation epai ya bana mwasi mais soki raisonnement ya mwasi ebebi nyonso ebebi lelo na ndako
tata bandi libanda azalaki kozela nengwa na 12 heures bakomi 15 heures nengwa nano aye te tata libumu ezobana 17 heures nengwa azoya akuti tata yengekie tata yanoli te kwanza na tando komi enzala nengwa mpe aleki na soko yanoli te kosala libanda na pensa grave epese tie pa tata mokeli parce que mabe wana na kotema ya mobali elongwe te etushe ndako na ye me mwasi ya bokoko ntango kaka moni mpongo ete mobali ntango yapesi yenge tie tata yanoli te nengwa motelema alobi babusi ayobi te yenge tie ayanoli te mwasi akokota na ndako te parce que akoti na ndako mbenda nde ekoti na ndako akoya ti esika tata azali amikitisi milefu tata nayebi tanda ya yambo eza mpo na ngonga toyokanaki na tosi te bebisanga tala mikakatano mikakatano bongo sikoyo ata na telefone okobenga te milefu bebisanga ye milefu ya nengwa esepelisi tata geste nengwa asali ya komikitisa esepelisi tata ndenge nengwa azoyanola ekoti mawa na motema tata alibibokatolo mingi kasi sala noki mpona nabia libebi elongwe omoni elongwe nango tata atale 19 heures lokola si abimbisaki mais soki okoti kaka na mamena na kiyanke po akosala nge eloko te obombi mabe na motema ya tata wana asi akalifie yo oyo yo oyebi te na sa motema azokanisa nini tata mokeli mwasi aboya wuta wapi eza kindoki ya famille eza libabe na mema mpona ya kokutana sikolaloba na mwasi abwana na ya kokutana na eloko aboyi me yo ozoyoka te eza na sa motema siko lelo ozobima libanda okendoloka soki elamba ezawa tongeka ozotala yo ayebisanga yoke zolo ezalaka kitoko me na sa motema ezoloba liso eti zolo ngulu tala yinga zotambola tala yebisanga yoke demarche ya kitoko me yoka soki nsiku na bato baza atemena mio kaka sikotala neti bo siko olamuki na ntongo milefu tata naza na lokola milulu ezoya soko kopesanga mbongo nasombela ba mpona lelele tala mabeteka na muso ba ya lobi ba ko na sana mbongo te mais sa motema na ngai pende na pesa sumbongo na ngai so nende zuluka makambo na nyoso na mwana pele ka de pata tamo bizale la biso okande ko sala ka banko wana balobi no sala ko eloko te zongisa boye mamena ngakanda na ngebeki yo keba keba simon dambo bakatela yo wana tala bwebi bato nyonso basilikaka na banyama kanda na banzinzi ya kanda na banzoi ya kanda na bambisi ya kanda na banzete ya kanda nyonso tata mokeli moto apesaka bango soko ye moko aza na kantite ndeni oseya kabeli yo
citerne ni saki ya mai. Est-ce que yemo ko seya yoki ka dongo ni mai? O shiriki, o teno seya, na citerne na zela pena ko ka o sayo seya. O toki citerne no seya do seko. Asa seka yo. Mais ce cas de vie que yo siko ko toka te mai pa na ye. Nengo zoya amatisi yango ka ngomba. Soka sali bonga. Histoire ici. Ce qui parle de devenir mon année, mon ami. Ce qui a dit que notre famille ne va pas nous payer. Est-ce que vous dites cette tata mon Mesdames. Pardon mon Dieu. Et tout fait là. Tout est pas comme fait de la paix pour les assets de l'exercice. Parce que dans le monde, si Bakeli au commissariat pour les réfugiés, Bakeli PAM, Bakeli PNI, Bakeli Croix-Rouge International de CICR, par organe par organisme des Nations Unies, par OMS, par les amis, et si tu as un dango, ce qui va salir ma baie, à couvrir ma baie là-bas, si tu vas protéger ma baie là-bas. Ce qui dit que Kobita, pour être mobilisé au campement, si tu as un organisation, tu vas donc manquer. Tu vas gagner ma paix si tu veux beaucoup mal. Ok? Et ça m'a fait. Si vous avez fait tout l'anneau, ma paix va être comme un dit au commissariat pour les réfugiés, il y a ma boulangette, il y a ma tante, il y a ma bino. D'ailleurs, si vous avez ma tante, Médecins sans frontières a dit que tu es vous avez mis matin de taille. Et pas Mindele, pas Maïe qui ne veut pas connaître. Vous avez mis matin de pas banane. Et pas Mindele, si vous guerre et comme il m'a bête au malin. Guerre et comme malin parce que nous avons mis la main matin. Ma belle a salé qui a compris sa mine manteau qui va pour malin. Et pour fille, parce que beaucoup de monde dit ma bango. Vous savez la psychologue. Donc, ceux qui sont parmi les commissaires qui m'a aidé, pas n'a pas contacté au commissariat pour les réfugiés. Ceux qui ont coupé, si tu as coupé, tu as moqué à Qatar. Comment on dit? Comment on dit qu'on va récupérer dans la Union, on va refaire, on va tirer dans la guerre, dans le bateau pour Pokola. Dans la Union, on va se faire des sacramentos de taille. Mon ami. Mais ça, c'est la mission vraiment. Et quand nous avons ici maintenant de pas modèle, ma belle modèle à Sarah qui était là. Mais c'est fini. Il faut une bonne convention de Sarah. Donc on a dit ce qu'il faut qu'on l'ait là. Tant que l'on dit, il y a pas commis du saut, pas tout ici du saut, pas ça du saut. Alors, comme si vous avez votre samedi la modèle. Au moins, c'est quoi? Bayinera a bazozo bisela mindele matendo mindele azoko bayino santé na diwana biso mais na convention biso tolobi botala isika likambo euti nde wana omoni siko pepata ndonga lo débat biso na religion africaine tolongi mindele bakwei bayebisi bango siko babongwana bango balobi te biso tokobongwana na biso te po ti tozwi makasi lebo ça va jaja yoya ti vite ngonda sana nyonso lelo kuna na France bazozinda moto ezopela lisusu ouragan ezobeta kokabwana ebandi kokota Ukraine alinga bima na Union européenne Grande-Bretagne esi abimi nani Allemagne mpe azomenase pa dila bima Suède ta dila bima bozomona sikoyo ngambani mpe Europe ekopanzana na nguya mukibamba.
moke États-Unis pe kopanzana soki Europe epanzana États-Unis ekopanzana soki Europe epanzana schéma eseya eza simple kaka soki Europe epanzani États-Unis akotikala na bokasi mais mpo akonza Afrique il faut azonga na lolenge baroyaume oyo ekendeki kosangana koforme baétat na États-Unis ezala lisusu po permettre bango bakonza Afrique yango wana nde oyo kokumba kokabwana na bango nzoka Afrique ntango bango bazokabwana Afrique ezokende na kosala batono mingi bato ya koyoka lipamboli ya tombakalunge etondela bino mopeto na bango elaka bino ezala balongi mpe misala ebongwana na kati na bino ezaleli ya sika maso ya sika na nguya mpe na bokasi ya mpe bakalunga totondi bino